la chaîne des actualités, la chaîne de qualité. Na koleka nanga na chaîne ya Sa TV, na koleka nanga na chaîne ya Sa TV, la chaîne la plus suivie. Bonjour, bonsoir na bandeko bazolanda Mabia Star TV na pesi bino mbote mingi tikete nzamba lola asala biso bolamu. Merci beaucoup na bamoures nanga, merci beaucoup na bamoure nangai oyo bo s'abonner déjà na YouTube ya Mabia Star TV, oyo boko s'abonner na poka lolo na pesi bino mbote mingi nzamba lola asala biso bolamu place bozali. Na zangite bandeko nangai ya kopesa bandeko oyo nyonso tu obo s'abonner partout bozali bandeko nanga, merci beaucoup na support na bino obo memi na kati ya Mabia Star TV na lobi merci vraiment et wuti na kati ya motema nanga, merci vraiment. Pamba te na lobaka ke likoni moko epelisaka moto te soto te bakoni mibale misatu bandeko na ngai moto moye kokufa eza te. Merci beaucoup bandeko baozwa ta na bango ya kobenga ngai ya kokourage nga. Merci beaucoup na ba remarque bozo sala ngai nyonso tu naza na posa nango. Merci beaucoup bandeko na ngai na nyonso tu obozo ko sala tikete nzamba lola asala bino bolamu. Merci pe na bandeko bozo ko pesa nga ba masolo ya bi limere téléphone na ngai yango wana. Ndeko na nga soko sala lisolo moko bi kezo sunga komite na biso ba kwa ngola. Ko hésiter bandeko na ngai benga ngai pesa nga lisolo ebi ke oyo ekosunga nga na yo. Ekosunga vazin ekosala biso malamu mingi na kati ya komite so bakwa angola. Babili manga telefone eza na bandeko na ngai soki ebi kozala lisolo bengi opesi la star, soki ebi ke oningo bima sponsor officiel obengi la star na numero wana, soki oningo soutenir la star na mwa eloko moko boningo tine la star, numero telefone pesa yango wana. Soki po oningo encourager la star, numero telefone eza na bandeko na ngai ekosala biso bien makasi. Mais kobenga te pona buzoba to salela age to zaba mikolo na asina lobi eloko place wana. Na pesi mbote mingi na bandeko bazo soutenir toujours Mabia Star TV. Na zangite ya kopesa mbote na nga babi na Christopher Songo. Mobalo azanga ke loko te na porte-monnaie na ye na kata London. Vedi soka lobi promesse la star cheke la banki na donc omoni ke loko pe koti na kati. Na zangite ya kopesa mbote na nga babi na JC Meya de boss na kata London. Babi motema ya Aureline Meya babi couple moko abu piati lelo na lobi na asi na lobe loko. Sans oublier bandeko na ngai na bosenite ya kopesa Pati Vunda babi super bien des gens yo deja na kata Mabia Star TV na kata France na pesi mbote. Sans oublier bandeko na nga na pesi Pati Madame Dauphin mbote mingi place ozali na kata London ya yo yango wana. Na zangite ya kopesa Dadi Ilenda na kata France ya yo yango wana. Soki natali na gauche na nga natali na droite na nga bandeko na ngai na bosanite ya kopesa mbote na nga babi ba fola mazambi babi raya kitendi vedik étoile ya mboka. Balobi mutu mongo soka la kyo kitendi vedike akopostolo pe kitendi na kata France ya yo yango wana. Na pesi mbote na Yasimine babi petit frère de Jésus na kata France vient nga niekese. Nasi na lobe loko. Merci beaucoup na bandeko bozo ko landa nga na poko lelo. Yo na lobi Pati Matimona. Merci beaucoup. Na soutien na mina kata Mabia Star TV na kata France ya yo yango wana. Sans oublier bandeko na nga Nathalie na gauche na droite liboso na nga sima na ngai. Na komona JP Bwaka Kisikitia babi Kolo Kadena akangi Panama yango wana yo. Na bosenite bandeko na ngai ya kopesa mbote na ngai balobi na Papi Chesco Mokonzi babi de Bruxelles na kata Mabia Star TV ya yonde yango wana. Merci beaucoup na bandeko oyo bozwi ta na bino ya kolanda ngai su na poko lelo.
Merci mingi na bandeko oyo bozo kopesa toujours confiance na kata mabi ya Star TV. Babi na kata mabi ya Star TV bandeko na nga toza na service nyonso tout. Ceux qui ont besoin ya suki lokola mabi ya Star TV bandeko na ngai o contacter toujours biso to ko postelo perruque no place bozali bota la perruque abonné na baka bandeko na ngo boakeli papa litama o boakeli ekingo donc pas miso papa sepela. Commandez ma perruque n'est pas ma bia Star TV beaucoup za la décité na mboka nous sozali bande konangai to koposelo perruque na oza na mariage on ngebe sam la star aya na fête na bongo so elongi ya salo suki kitoko toza na pa na service na biso ba kwa Angola service na soko bangola bande konangola ba ke ba congolais na bangolais biso toza mutu moko toza comprendre biso toza mutu moko. Merci beaucoup na ndeko apesenga lisolo oyo onangana beta bino na poko alelo bandeko na nga botya litoi bola na ngoma na bokebi nyonso tu lisolo ko sunganga na yo place bozali pamba te tozwa mayele pamba te batamukili baloba ke zoba azwa ka mayele pa mutu mayele yango na lobi bandeko na nga profema mikolo na zoloba ke bapesa ka mutu lipa te na tango aza na nzala akoza na shwate akolia yango luko pesa lipa mutu na moma oaza na nzala te mutu na ko décider na lia be na lia te na sina lo be loko place wana. Merci beaucoup ndeko na ngai ya mwasi na confiance opesa kingai na koloba kaka ndenge oyebisa kinga na sala nde na baka ke munoko eza ngame maloba bino bopesa kangai. Merci beaucoup Nathan yo tozwa ki presque ba 1 heure du temps tozo so na téléphone o ezo sala yo passe na motema oza na besoin ya conseil ya bandeko oyo bakola na biso na kata mabi ya Star TV balo ba moye loko pamba te oyo ba ndenge nini ya kosala. Ndeko na biso ya mwasi avant na mboka ya Angleterre awa ndeko na biso ya mwasi ebisenga la star kotanga teke oyo avant na quartier bolbaka Angleterre pamba te bandeko na nga Angleterre za munene. Ndeko na biso ya mwasi na bandeko na ngai avandaki na mobali na ye bazalaka na ye ndako moko. Avant zana mobali bandeko na nga betenga lisolo mobali wana bakutana kine na mboka ya Congo mobali wana azalaki deja na mwana na ye. Mobali wana azalaki na mwana na ye na bana mibale donc na mwasi na ye. Mobali wana bandeko na nga libala ekufa. Tango libala ekufa bandeko na ngai ndenge ezalaka na baka ke mutu moko ta ko bala lelo pote lobby a divorcé non. Moto moko te bandeko na nga pe abalaka pote après 1 année 2 ans libala ezala te non. Ezaka ba circonstance écoute la biso na vie et ça la ke mona bobanaki chemin na mutu na mais chemin o ekatani na nzela na sina lo beloko place wana. Yela biba ndeko na ngai banada ko partager image oyo pamba te ndeko mwasi mususu azaki diba ayeba kolamuka. Ndeko mwasi bandeko na nga apesenga lisolo mobali na ye azalaki na mwasi na ye na mboka ya Angleterre awa me libala ekufa nde ezalaka kaka ke libala esimbi te libala pe esimba nango te. Tango libala esimba nango te bandeko na ngai eyeko koma ke mobali wana aselaka mingi Kinshasa. Tellement que aselaka mingi Kinshasa mobali wana ayoki bongo akendaka Kinshasa mingi sori bandeko panza na otala na rapport na papine na komaki yomo na za un peu moins distrait. Tellement que mobali na ye akendaka mingi kini mingi bandeko na ngai yeko koma ke bayokutana ndeko mwasi na mboka ya Congo. Taba kutana ndeko mwasi na mboka ya Congo atalisi pe mwasi oyo ezali kata posa motema na ndenge eza wana naza célibataire mais nazalaki na mwasi na bana mibale mais histoire esimba nango te na ndenge tokabwana na mama ya bana na nga. Mwasi pe akende na mozindo tatina ke bokabwanaki nini problème nini. Pamba te bandeko na nga soki olingi mutu olingi ba mingi le passé na ye mimi ezalaka mingi likama ezalaka mingi mabaku ozala pe na découragement ya ko continuer chemin na ye ba miso balingaka ba le passé ya mutu po ba ninga vana mais na plus pe bandeko na nga na oloba eloko na poka lolo mingi ezalaka kaka mabaku. Donc ndeko mwasi bi mabia nazwaki na nga tante ka otune ke bakabonaki pona nini mais ebisanga ke na mwasi ne simba te basala divorce tout ça.
mais en attendant bandeko na ngai ndeko na biso mobali akendaka kin azongaka akendaka kin azongaka poto asalaka mingi kini pamba te aza na business ni na mboka ya Congo. Ntango alingi ndeko mwasi mpe asepeli na ye alingi akoma ofutela ndeko mwasi mwa chambre salon na ye azoli mwa ndako na mboka Congo azofutele jeune fille wana avandaka na ndako na ye oyo mobali na ye afutelaka ye na mboka poto. Eye okoma na mama moko bandeko na ngai mobali aye susu Kinshasa aye su poto azongi mwasi wana kin atikali mobali na poto awa wumelaki vraiment. Tango mobali bandeko na nga aye kozonga na mboka Kinshasa asololi na mwasi na alobi naza na besoin na bana ba démarche. Ba démarche olinga na bana me ekokutenga mwa mbongo ya ba billet tout ça. Est-ce que moyen ezate na bana nanu ba démarche no comme ça dot na koya ko pesa sima. Na ya ko doto sima. Mwasi e amoko abudeka bi apone ni opesika dot te mbala moko voyage na zela tambala sima. Mobala bite moni voyage zela osombi billet ba démarche papier bo coach bo bimisa boy ezwaka pe mwa temps ezwaka pe mwa mbongo ebele. Soki moyen ezali okoyi ko faciliter nga tâche wana to sana ba démarche oye na sima nango tongo koya awa sima nango na komi ko kangisa mbongo pote na noro na famille na bino. Idona no mama ndeko nanga ezalaki mabete ezalaki malamu mingi ndeko mwasi alobaki amonaki pa bioke problème ezate sala kaka ndenge oyo olobi. Na minute bandeko na ngai ndeko mobali ayoko zonga na mboka ya poto awa azo vandi na ye azo sapima kayo na ye mazali na kayo mo zalake soki o voyage ozongi obengi bango ke na ye kayo na ba obengo banda msu lundi be mardi. Mais na kini kula bandeko na ngai ndeko mobali azalaki na business na ye e bana vraiment ko tambola bien na mboka ya Congo. Yango mona bana ko sela mingi Kinshasa, Londres, Kinshasa, Angleterre, pamba te kini ma bana ko futa na business na ye. Tango siko mobali azongi ana mboka ya poto nde ndeko mwasi expliquer ngai mobali alakisi ye ba business na ye. Lokolo za na Congo na oyete landelaka ba business oyo ekozala bien malamu mingi bande koza facilité na temps lelo mobali apeso confiance na ba bien moko boya yo obomoneli pasité engolo bake amonaki mobali na za muta malamu mingi pe mobali na lingi yango moni apesa ki nyonso pe anzimaki o mobali na zoloba na minute na bande ko na ngai mwasi pe banoko gérer ma business a mobali o pe pa rapport na Angleterre ke tezoleka bien bona boye. Kuma mama pe mobali pe akibongo azongi lisusu na mboka ya Kinshasa asoye na mwasi abino ngai loko na yebo soki na zongi na kuhumela na sima na ngoto na kozonga lisusu sima lukato sala ba démarche na yo ya poto to bani to koki kosala mwasi pe azaye pe d'accord nango o mobali ayebisaki ye abila star mobali pe aitanga yaki ya mobali ahumela asale posa ba 8 mois azwa su Kinshasa te na sima nango mobali aye na mboka Kinshasa. Ayebise ndenge eza wana tozoba na kosala nanu mairie tozoba na kosala ekofacilité biso tâche po tokota ba démarche po tekeba libérer yo visa bande kuna mbo yebi ba réalité ngo boyebi masolo ndenge lekra na mboka ya poto ndeko na biso mwasi tellement kanzimaki aki kosona ba parents na ye abi papa tala mobala zo proposer nga pa bala ngai a expliquer nga boye soki alobi apesa dot e luka mingi na wumena na mboka ya Congo ye amoni soki moye ko ozala soki tokoki kosala mairie po abana ba démarche ya poto comme ça soki na komi na mboka poto sima nango luka totinde na bino mbongo na bino ya dot ba para pe bandeko na ngai baboyaki te bamona ke mwana azwa pe mboka poto mobali ngo pe bayebi ayaka kotala bango malgré ta sala eloko te ayebi bango do bazalema na confiance ya mobali na ye. Ya mobali ya mwana na bango pardon. Mwana pe aki bon akebisa mobali na bino ba parents na biso banzimi problème ezate. Na minute bandeko na ngai mobali pe azwi ta na ye bake na mairie basali mairie na bango na Lemba. Komi na Lemba basali mairie. Tant basali mairie na bango elekaki pe très bien, super bien déjà elekaki bazwi ba papier na bandeko na nga bakotisi yango na ambassade. Tant mobala koti la papa ambassade ayebisi mwasi ke ngai nazozonga poto
soki parce que ba bengi biso avant amsu na koya na yo zo yo boto matono nzela moko soki te na kowumela mwanda muna beta mwa kayu ko kangisa kaka ndenge ezalaka kaka mwasi pe bande kunanga amonaki yango mabete anzimaki tango mwasi anzimaki bande kunanga mobala ye ayasi mwasi ke batambasada babengi babengi parce que ba de muso ewumela muso ko sape inane ozelaka bazobenga yo te ba muso mona esala 6 mois ba muso za trop zaka ça dépend muto aza na dossier na yo fiana lobi mabia esala ki 6 mois na simongo bayo benga c'était mo bayo benga e ba biseki ak se présenter na ambassade ndenge zala ka interview moi si pas ki bongo abengi mobali tanga bengi mobali ayebisi mobali ke batenga rendez-vous na okene rendez-vous jour bo mobala bi pabo mezata préparer pe moi so batunyo boye parce que atindeke atikelaki ba document nyo soto basengaki moi si pas kendaki pe interview pe lekaki na pe bien ya suka ben si moi c'est OK après une semaine boya ozonga pa ozwa passeport nae na minute wana ayebisi mobali neke taba yebisi après une semaine ayoti interview ya suka des interviews sanga ke après une semaine ya na ambassade pour na retirer passeport mobala yoki bongo asali moi vite fait ayoki bongo akzongi na Kinshasa tanga azongi bande kuna mboka Kinshasa visa ekwei na miso ya mobali ba retirer pe passeport ndenge zala kaka ayebisi mwasi siko ndenge eza wana tozo kokende tozo voyager na mwasi za imane esengo ayebisi mwasi naza na besoin na swana baboti na yo mwasi pa bi problème ezate bakepa baboti ya mwasi basololi mobala atalisi bango oyo ezalaki kati ya motema na ye alobi papa ndenge eza wana malgré tout nabali mwana na bino te nasala eloko te pamba te garçon bandeko na nga atakanga lipango oyo asalaki yango te nde ndoni mwasi aexplike nga ata demi ya verre ya mai atiki kosala yango te mpa baboti na bango tanga ke oswana baboti ya mwasi explike bango ke nayebi ke nazwi mwana na bino na futi ata eloko moko te nakangi lipango te eloko moko te mais soki mwasi tokomi na esika moko papa na konore mwasi na nga na kotina bino mbongo na bino ya dot mpe mate bandeko na boyebi ke dot eza na bible ki fiancé na bible ezala nango te ki copinage oyo copain na ngai yeyo nde tomona bato mosusu omona otie na Facebook tomonaka biso bato mosusu omona ozwi foto makango otie na Facebook mo tokomi ke oyo mobali nango motema na ngai na bible nzambe kuta asepela nango te mpe mate nzambe ayebi ki copinage te oyo copine nango copain na ngai nzambe ayebi te nzambe ayebi ka bamarie mpe mate dot bandeko na ngai ekomami eza na bible nasi na oloba eloko place wana yeba bi bandeko ndeko na ngai mwasi oyo tozotala video biso na yo tozwa mayele esika wana toyeba ke dot nde yango nzambe azorekomande biso te ke fiançailles kanga lipango non oui kanga lipango eza très important étape ya liboso oyo mobali asala me mobali akokosuka jamais na kanga lipango mobali ifala memo tina suka tina dot nasi na lobi eloko place wana ndeko mobali asoli na baparent mpe bandimi problème eza te na nsima nango bandeko nanga après 3 semaines mobali azwi mwasi na ye baye na mboka ya Angleterre awa ntango baye na mboka ya Angleterre awa bandeko na ngai mwasi mpe lokola na kine azalaki na mwa moto bana kosala mwa bien mwasi akomi olanda bacours ya anglais ntango akomi olanda bacours ya anglais amoni ke anglais mpe mwa sava na minute na sikoyo ndeko mwasi azwi mosala na ye na métier asalaki na formation asalaki bandeko na nga esali ke azwa mosala ntango esali azwa mosala akomi kosala pamba te akutaki mobali na studio ntango mobali babwani na mwasi ne wana mobali akendeki azwaki studio na ye ndenge ezalaka aza ye mo azwi studio na ye mais bamonaki ekozala malamu mi bazwa chambre salon nde bapaya bayaka mpe batalaka bango basololaki ezala malamu mingi tozwa chambre na salon lokola mpe mwasi abanaki kosala ntango bazwi chambre na salon bandeko na ngai bino mo boyebi na mboka poto mingi tokabola mingi badepense mama azwi charge ya boye papa azwi charge ya boye bandeko na bandako nyonso tu eza nango eloko ya mabe te mwasi vraiment akotaki vraiment banayema azombi baresponsabilité mpe ebele na ndako azofutela ndako azofutela bazosala mobali mpe abanaki kotia me mwasi mpe abanayema kocontribue makasi parce que mwasi abanaki kosala ena tanda bandeko na ngai
bavandi bawumeli mingi na ndeko na biso mobali wana basani presque 10 ans mais nzambe nde napamboli bango na mwana te nanu baboti nanu te mais mobali aza deja na bana ne mibale na mwasi mosusu mais na mwasi oyo bandeko na basali 10 ans nanu baboti nanu na ndeko na biso mwasi te de la biso mwasi alobi la star nanu nzambe apesi biso nanu mwana te na sepena na langage ne wana binzambe nanu apesi mwana te engona baka bandeko na mutu apesaka mwana ezalaka nzambe ke question na circonstance nyonso tout obotaka oyo basente oyo basali boye nzambe kaka mutu apesaka yango bandeko na ngai en attendant ntango mwasi wana aye na mboka poto bavandi awumeli deja 10 ans deja mobali sikoyo akendaka kini azongaka poto kini azongaka mwasi mpe ide eza te ke ya korapele mobali ke nongana da towumeli da 3 ans 4 ans korese moye eza te opesa dot otina bapara na biso dot mwasi mpe ide ezalaki tabila sta ide ezalaki te mona eka gene tosali meri amona ona ye libala donc ide ezalaki te mais na batourage na bango bandeko mosusu babai kaka ke mwasi na ye abalaki na Kinshasa babai te ke aza makamu bono babai ke abali na Kinshasa apesi dot tout ça ndenge ezalaka kaka bavandi pe umeli te bandeko na nga eloko esalaki pasi mingi ndeko mwasi alobi aya kopedre papa na bango ntango papa na bango ayo okufa esali ye pasi awumeli mingi na ndako ya libala me papa na bango alati ata veste na ye te ya libala ali ata mbongo na ye te esalaki ye pasi mingi avandisi atalisi mobali na ye papa to olobaki soki na ye apres une année okoluka okanga mbongo otinda bambongo mpo na dot siko tala papa nzambe abengi siko nde na kozwa dot bato mosusu balia dot na nga papa na nga moni nga pasi abila star esalanga mapasi mingi pe na minute wana azalaki ma esengo te na ndako ya libala mobali ayebisi kaka no na kosala na ngango na kosala na yango ntango bakosala ngo me bandeko na nga mikolo mpe ezopusana mikolo mpe ezopusana nde bakokokisa 10 ans na 10 ans bandeko bakokokisa mobali akendaka kini mingi asalama kini mingi tant mobali asalaka kini mingi mosebi kaka mobali aza na business na ye etonaka kuna bien tout ça ndenge ezalaka kaka mwasi akipaka makambo mabe te zoka nde teke bandeko na ngai ndeko na biso mobali alingede deja mwasi na ye boule po abengisa na Kinshasa wana tanga kende na Kinshasa bandeko na ngai ndeko na biso mobali asalaka na ye banjonjingi bongo na basi nyonso monaki alingi me moso nde mutu azwaki chance nde babengisaki ye akendaka alingi atiki alingi atiki alingi atiki tieko koma na mama bandeko na ngai mobali vraiment akomaki vraiment motema moto kaka akende kaka Kinshasa nzoka teke bandeko na ngai mobali tan azobola okende Kinshasa mobali azwaki deja copine mususu tan azwi copine mususu bandeko na ngai mwasi pe na ndako awa ndeko na biso mwasi azoyeba na ye ate eloko moko te ebi kaka mobali aza na business na ye bakendaka azongaka mobali wana bandeko na ngai ntango azwi mwasi mosusu yango balobaka bandeko na ngai na mokili faut kozala pe violent na mokili faut kozala violent na eloko moningi vraiment esama na vi na yo soko lobi eloko esama bo bandeko na ngai esalama na yango kaka lobaki ezala volonté ya nzambe te ntango ayokutana ndeko mwasi na bandeko na ngai bavivre na ndeko mwasi na Kinshasa ndeko mwasi na poto bandeko na ngai ayebaka na ye ate eloko moko te mobali soki akei mwasi abi kaka ke chambre salon ndako oyo mobali na bakofutana na ye bandeko na ngai mobali na yebaki nonga na bakofuta ko tofuta yango pre bien tokokontinue kaka kofutana mbongo ya kolo lipango ate mingi na yaka Kinshasa mingi kozwa baflata mosusu 1 mois ofuta ba 600 ba 700 malamu kuto 1 mois tofutaka mbongo quand même 200 par mois esalaka biso bien etikaka na position wana donc so mobali aye pota zongi mobali wana afutaka kaka mbongo ya ndako oyo baofutela mwasi wana babomango te na mboka Congo pamba te mobali asalelaka mingi Kinshasa na nasi na aloba eloko place ya bandeko bolanda lisolo ntango mobali ayoki bongo akiti na ki bandeko na ngai ake kolinga mwasi alingaka ne basi me ake olinga ne mwasi mwasi alingi bandeko na ngai bajarre kaka ya kokende oke mwasi bino ngai mpe towumeli ese koko bala ngai te
mobali ayebisi non nakobala bona bona bo siko place ayebisaki mwasi kuna pe akishata ke na poto aza na mwasi te mais pourtant na mwasi ala poto ndeko nanga atiki ndeko na biso mwasi na poto malgré na baboti na ete nde babaka ndeko nanga soki na basemeki 5 10 soki 9 baolingo te moko akozala kaka mpo na yo moko sikoyo abengi mwasi ya na bango na mboka Angleterre yaya tala na omona grand frère on dirait azui mwasi oyo mboka Angleterre mona kokola joking amona onde fie na zo cause papa mama azo su mwasi su na nde bia solo on dirait azui mwasi bona bo abi non azui mwasi te mwasi anzima kite mobala yesu ko zonga na Angleterre mwasi atuniye na kinu kuna oningo bala beni mobala yebise na bala mbala combien mwasi akibongo abosa na bila sta na bosa na nga pesele po ba 6 mois lisolongo pende ko mobali pe abetela pe lisusu te e comme na mama ko bande ko na ngai mwasi azaki na problème ya kofuta ndaku yebisi mobali ke lokolo za ba shata mike mingi na yebi ko sela akini mingi ape kayu pe malonga mingi eza malamu te po na yo pa matoza ke soka voyager ayende abengi na musala monke na zonga musumsa sa monke ok après 2 semaines yo ba na musala so pe place pe za na mte akozela akuumela donc mwasi ma cherche be na kata ndaku ayebisi mobali nike alobi yango yo nazo comprendre yo te problème nini mobali anzimaki te nzoka neke ena tana mobali aza awa azobongisa mbongo azobongisa biloko ndenge zaka okene ki bandeko na obongisi koli obongisi ba carton bien tout ça ndenge mobali bandeko nanga amemaki ba biloko asomeki ba biloko nyonso to ba vesa papa libala tout amemaki atiko na valise na ye mosa monika ke mobali avaja na deux valises na bagage à main mais ayo comprendre te mobali 3 voyage ayo voyage na 3 valises atu mobali 3 valises pour la nina o meze biloko na osubilo mso oteka mikimi ndenge zelaka moi spede ezalaki te nzoka tene bandeko nanga mobali ba préparer mariage ba préparer dot na ki na moso azwaki na Kinshasa bolanda lisolo mobali pa ki bo bandeko nanga asalisa pe be invitation na poto awa na mboka Angleterre asalisi be invitation atie longi na ye ne longa moso ya Kinshasa quel méchant papa oza méchant oza méchant papa bosala biso bongo te azabe invitation atindaki tanga tibe invitation bandeko na ngai batakini pe ba partageaki tebe ke moso azalaki mingi na famille mobali te ndebli mo bi maselon ndenge zala kar moko ne mutazaki pour mwasi oyo mais wana pe asala nini abombaki alobi na ete ke na mo be invitation awa bazo préparer bona boya ya zoya mais wana sko bisi mwasi na bango te ke est-ce que na mo be invitation ya zoya abika ya azoya mukolo nini mwasi na bino azoya ti ba fin du mois azoya na mito na ndeko na ngai mobali pe akitakini te akitikini tanga akitikini bandeko na ngai nzoyeke akiko dote mwasi oyo azoki mususu na mbuka Kinshasa yena bi Karine Bercy asekele na ete soko oloba nini na lisolo oyo bandeko na ngai tangu mwasi wana etango mobali wana bandeko akekin akiko pesa dot ye kuna asalaki na ye mérité asalaki na religieuse te aspesi kaka dot bandeko so bi dot kama te leka mobali basola na mwasi ya ye aza awa azalaki na si place ye azo kopie nyonso ya kofilme pe azo filme alaki bongo azolandela apesi dot liputa mama liputa tout apesi atika na nyongo monte biso bomo biso ba mibali na biso pa pota mo bazala avantage so bazo bala mwasi na Kinshasa basala rakiba mona ke ye vraiment ayi ko bala mwasi na pesi de veste likolo na baxi liputa moko pona mama mais mwasi oyo bandeko na nga bengisaki na mboka poto o basala mairie atiko kangela ata ni lipango
atiko pesa ni réagir et pas baboti ba parents na bande kuna bolanda lisolo s'il te plaît ezo sunga ngana yo tozo landa na minute na bande kuna ngai mobali pe asala makamuni te asali libala elekaka bien te kuna na Kinshasa eleki nango pe bien dot esili tango esili bande kuna ngai mobali pe awumeleki na mwana kini Mwasa lobi mobali awumeli abeti so ba 3 mois 4 mois akipete bika mobali azana business kuna ke mobali kuna zo enjoy vie na ye na minute na bande kuna ngai mwasi wana ana poto ayebi ateloko moko te ndeko mobali ndako zo na Kinshasa zo na ndako apesi dot bande kuna ngai bino mo boyebi dot na mairie wapi nzamba ayebi dot ayebi mérité nzamba zo recommander biso na dot donc ba ke dot eza eloko très important ta ke biso basi mibali ba honora biso na apesi dot na ye na mito ya bande ko na ngai mobali azongaka te azongi tant mobali azongi na mboka ya poto bandeko na ngai avandi pe umeli pe mwandambu abe asele kaka ba 6 mois tovani na ye mwasi pe ide ezate ke mobali na kin apesa dot na famille moko songolo ndeko mobali pe obaloko bombela ye aba obisa makambu abenga ke lisusu abenga ke ba sola su solo te ke otalabo mais leka mwasi abombaka ba photo nzoke te mobali tanga ayaki bilamane presse tkai na Congo parce que c'est la famille Kinshasa et quand la valise na moi biloko rolia ne tozaka otini biloko rolia bona boye moi c'est pas fouiller pe valise amoni pe biloko moi mabe ezate ayoki bongo abongisi pe bilama mobali voyage ya suko bande kolanga o mobali akendaki awa na mboka ya Congo to mobali akei na mboka ya Congo mobali azalaki soki kidi beza kaka nzambe ne mutalingaki tango mobali akena mboka ya Congo awumeli pika ndinga awumela kaneka kosala business mwasi bika ke mobali nanga to sala business mais mwasi oya Kinshasa kuna ayebaki te ke mobali wana aza na mwasi na poto ayebaki te ayebaki pe ke aza divorcé na mwasi na ye mais na osalaka ba démarche yo ya poto mais en attendant to sa na Kinshasa parce que na osala Kinshasa mingi ke poto na minute na bande kuna ngai mobali tanga ke Suzuki na zongi ndenge zala kaka mobali mwasa bi la stanga pe na ko continuer a kobeta kayu ozofutela ndaku ozofutela courant ofutela mai TV licence ofutaka ba gaz biso to yebi bande kuna ba facture ebele beza na mboka poto to futaka donc non surtout na mutu a mwasi mobali soka ke kini mako abosanaka ata quelque chose atina teka tina mobali atina mwasi ke zoma quelque chose bazata na bill moko futa sala ngo sute mwasi pe a comprendre na ete alobaka na ye pe tabeta ka kayu na ye sorry tie koma mama obomba ni tango ayo zonga Kinshasa ye leki suko ya mwasi bandeko na ngai abengi mwasi ya na bango abi pa bobenka ya abi ya boni bien boni kuna bien yaya zosonga lelo yebi abi ya na yebi na batende ngom na ozwa na aéroport abi yaya bomba ngai ndenge za wana yaya abala mwasi awa apesa dot fela bi olobi nini abi yaya za wana abala mwasi apesa dot toko dot ba ko salama yaya na zalaki na ngai teme toko boso na yebise ko lisolo nzimaki te na mona ko ndeke oya msuna pa na relation na bino na boyaki meto na mutuke ndenge yaya zoya wana asali déjà dot na mwasi mona kina Kinshasa awa apesi dot ba photo nkutu ezali na WhatsApp na ko tindela o me yo bomba ngai mene ya yaka mekaka ko fuye ba sac na msoko mona mususu ba photo amusu ba CD ba nini pa vidéo bona boy moi c'est mazaki ma très émotionné abi non eza normalité ngai to sene presque 10 ans papa na nga kufi azui dot na ngai te asala rappel fort te ka doter ngai mais akeko ko doter fimo na Kinshasa mais ngane asala ta eloko moko te
Fait Abila Star et selenga passe na katene papa kufa liambongo na ngate e shoka kingai makasi. Ye bande konanga yo mutozolanda image o yozolanda video bande konanga tia commentaire ndeko mwasi ça na besoin yeba asala nini na station oyo. Bokoma ba commentaire mnyo ko sala bien s'il te plaît. Na minute na bande konangai mwasi wana ayoki bongo avandi kaka nie. Abila Star na sala presque 2 jours na lela kaka. Abi 2 jours na lela kaka. Na minute bande konangai tant mobile yango pe aye. Moi spendinga bungsa kaka. Ayo mona ba cede, mo ba cede ba nini ya mariage. Na nini amoni ba tima idonga mobile na ina mwasi dot. Dot ma dot. Amono kana pochette photo à mwasi na mbani ba simba ni boy. Mwasi Abila Star ton amoni ka pochette. Alobi posa o michope balu kinga automatique yango mo balu ma prrr. Na minute wana pe l'équipe ya mobile ya ABC yaya ye ok bomba na otino ba photo ya ba photo ya katela ba WhatsApp esa nini eye ndenge mobile wana zo pesa masanga taba kaza masangi matangumba ya primise ya skoli basi on basenga ki monso no strezali matematika ngumba bande konangai yo na lobi na ebite ya wuli muchene babi koda mboka 00243 soko lobani na lisolo oyo ekosala ndeko mwasi bien ayebeloni akoyi kosala na mitu ya bandeko nanga ba photo ya kate eye ba photo komo ya tant ba photo komo ya bandeko nangai mwasi Abila Star na monaki nanga cassette omoni no cassette boye cassette na moni photo mobali ya mwasi awa mais na mona kiteki babilili boy siko na yo mona make photo format ba photo bande kunanga ndeko mwasi patilinga ba photo na zangu na telefone awa mais na bomi yango te na kubomango fana delete ango na moni na yoki pasi etake mwasi kovana mobali pendant 10 ans oui mobali bengso na Afrique oye eza responsabilité ne papa ta alinga ki yo mais apesa ta dot tene papa yo okufa bande konza passe na mawa na video mobali nazo pesa mbongo mobali nazo pesa biloko mobali nazo pesa nyonso bande konangai na minute oyo mwasi alobi azoyeba te eloko nini akoki kosala de na biso mwasi azoyeba te eloko nini akoki kosala asala nini mpona libala oyo en plus tant avandisi mobali na ye asolo na ye mobali na ye awanganaki alobi nga kuna wana nakangisa mbona dote yo to na ozonga kini turo yo sanke na bali mwasi abi obali mwasi bala moko ayaki bongo abimisi CD o azwaki na kata pochette mobali ayebaki teke mwasi azwaki saki na ye alaksi mobali abimoni oyo nini mobali avandi akangi munoko avandi nie mwasi sikwaki bongo abano tindi na mobali ne na WhatsApp ba video ya libala azo bua kile chwa mobali avandi aki chwi afungola bwa moni photo mwasi abingam na otindela yo po ba kena zo okura na nyonso sa na mboka Congo to vanda yo 10 ans yango ekoki oui nze ba pesa so mwana te papa na nga kufa achiko liata 10 fois na yo te achiko lia mbongo na nga te adot yo zwanga na mboka Congo oyena na mboka poto awa na nzima ikonso pesa kinga na mona ke oui o save money pamba te soki na yo robalanga ti lelo moke na Kinshasa oko dote moko boye bo umeli na ye pete opesi dot onga nazozela pendant longtemps na otiko ozwango te bandeko na ngai esalenga pasi ndeko mwasi azolela mobali na alobaki ni a ni o temeke bapapa bongo mpe batonto bo bazala très courage ayebisi mwasi ye akozala ne kaka mwasi ya Kinshasa akoki koyaka jamais poto mwasi abi eloko ozoyebisa ngai yango wana donc oyo aza ya Kinshasa azaka mwasi ya Kinshasa akoki koya poto te donc na minute oyo nga naza mwasi ya poto oui naza mwasi ya poto ya Kinshasa za mwasi ya Kinshasa
abila star to bandi kosala discussion ngai na mobali na ngai yango ndeko mwasi alobi asala nini na ka oyo babotine pe mwana te mobali pe abala ye pe te mobala na minute bandeko na nga anore mwasi aza na mboka yo na bindeko na nga tolinga tokoma bakomatere esala mwa bien ndeko mwasi eloko nga nayebisa yo moni so totali na bible nzambe azorekomande biso bakifiançaille te bakicopinage te nzambe ayebi dot tolinga biso bamama na histoire epesa biso mayele ya koyeba ke soki oza na mobali tosalaka tu bapapa banoraka biso pamba te na minute bandeko na nga tokita tomata soki tozongi nsima tozongi bato na minute olobake moto aza considéré take femme na ye eza mwonso basali na ye dot eza mwonso basali na ye dot eza mwonso basali na ye mérité na famille bakoconsidéré mwonso basali na ye dot sikoyo bandeko tozolanda mabi ya Star TV tolingaka te makambo oyo ekomelaka biso oyo aza na kati ya likambo bandeko na nga tosala tu bapapa banore biso bapapa please bonoraka biso bamama esalaka bien kobala mwasi na poto eza kaka volonté pourquoi na Kinshasa c'est 100% 20% nde basi bafanda kaka bongo mibali babala bango te 20% 80% mibali banora basi na mwapesa badot sikoyo na poto ya mwa facilité mwa eloko ezali pourquoi pas teke bapapa bozonore biso ana poto c'est 100% 80% biso bamama mibali babala biso te tovanda kaka bongo kaka lipangu mosu mpe kaka lipangu te tobota na bino kaka bana bongo ti lelo vie ezokontinue ka tomona ondere eza dot tomona kwa libala eza libala te. Merci beaucoup bandeko olandi mabi ya Star TV bayibo s'abonner massivement na chaîne mabi ya Star TV makama bien eza kuna na kati. Merci beaucoup ndeko na nga mwasi pusenga lisolo courage kaka eloko moko pe opetre ne zate eloko moko petre ne zate saka nzambe ni mutalingaki oyeba ba réalité oyeba ke mutu nini oyo vani na ye etake nga mwasi ndeko na ngai zwa décision pamba te na minute oyo ozokola deuxième bureau ozolokola te na minute oza deuxième bureau pamba te mwonso babali bapesi dot ye na mutu aza première bureau na réalité mwonso tolongoli basentiment bona boye mwonso bapesi dot ne mutu aza mwasa liboso keke so vandi temps ebele na mobali 10 à 20 à 30 soki apesela yo dot te wana eza libala te ndeko mwasi yo moko ozwa décision oyo omoni ke ekosala yo bien na venir na yo omoni ke ekosunga yo mais otali bakommentaire na YouTube yo moko okoyeba nini ya kodeside ya kozwa solution mais zwa solution mobali yango soki azalaki ma alingaki na bosolo alingaki asala arte asali te ezalaka afandaki na obongo amosu ngo oyoka te ke apesi dot na filmo ya Kinshasa mais take avandi na yo batan ebele apesi dot ke bala filmo ya Kinshasa apesi dot ngo bake azo considérer mwonso ya Kinshasa ke yo nasi na lobe loko na merci beaucoup mpona lisolo pesaki biso esunginga esungi pena ndeko atali merci beaucoup na confiance opesa toujours mabi ya Star TV ya bo s'abonner massivement na chaîne mabi ya Star TV bobo santé bandeko nanga bo commander ba perruque na bino bo mona boza perruque okoko longololati ekosala biso malamu mingi. Merci beaucoup na ba mouré nanga merci beaucoup na ba mauvaise nanga nzamba lola sa no lamu soki yeso lelo na botute lobi nango tokomona na soki nazo lisolo ya kobetela bino so bande papesa na lisolo. Merci beaucoup bande kuna numéro de téléphone ezana ozana lisolo benga ngo pesa nga lisolo ozana bezo couragenga ozana bezo baksa implice na katama bia Star TV numéro de téléphone ezana benga ko benga pa na bosu ba teto sela age na biso nasi na lobelo. Merci beaucoup famille baba.